Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Merci beaucoup les amoureux de Bibiche Mbombo officiel. Est-ce que ça va chez vous? Si ça ne va pas, ça ira par la grâce de Dieu. Vous informer sur mon souci majeur. Partagez, likez et commentez sans oublier la cloche de notification. Une fois que je vais poster une vidéo, vous aurez la notification. Je vous aime, nalingi bino ya trop. Bino bozara toujours fidèle na poste. Hein? Bozala toujours fidèle na poste babakuku na nga, mes amours, famille, ma famille. Donc je vous aime beaucoup, je vous amour. Alors partagez, partagez. Si c'est votre première fois, n'hésitez pas surtout de liker et commenter sans oublier la cloche de notification. Ekosala biso vrai kitoko, ekopesa biso mpe nguya, nguya, nguya koyelaka bino baelema. Alors mes amours, boyebi que Werrason abetaki concert na ye, c'était avant-hier. En tout cas, concert elekaki bien malgré AJJ aya kobebisa na suka mpo voix moko abetaki wana. AJJ, pardon, nga kata na mosisa abeti voix, falo voir bacommentaire babi: ah, moto afuti eloko abiye mpo oyo ayemba boye. Donc bocomprendre ye, peut-être ça fait longtemps ke ayemba te. Donc ekozala mpe batrikaki ye, ekozala mpe azalaki na kwiti. En tout cas, il y avait vraiment des raisons. Alors sauf, à part ça, Werrason abetaki concert na ye, elekaki très kitoko. En tout cas, Werrason azongisi bato na nostalgie, Werrason abinisi bato. En tout cas, ça fait longtemps, très longtemps oyo concert ebetama na Paris. Alors les amoureux de Bibiche Mbombo officiel, j'espère que bomoni vidéo wana ya Mampata. Mampata oyo azali mwasi ya Werrason, mwasi ya Werrason. En tout cas, alobi makambo ya somo. Alors bokoyoka na otiela bino vidéo. Et puis Blaise Bula, boyebi Blaise Bula aza Wenge, bango nyonso bawenge, bawenge man. Apesi point de vue na ye à répondre Werrason, parce que toyebi te ye na Werrason, qu'est-ce qui se passe? Alobi guerre eza na mboka, me bino bobetaka baconcert. Toyebi te, eza esprit Wenge, eza rando, aluka polémique, bayokanaka te, asepeli te nde moninga abeti concert etu etu etu. Parce que bawera oyo biso toyebaka basalaka basuccès, bawera wana lelo baza kaka baotenir mpe lelo abeti, atondisi mpe. It's not easy, eza likambo ya grâce, ora chance, eza likambo ya destinée. Werrason ata oh, Werrason asila te, asila te. Soki asilaka te, concert elinga esala elinga etonda te. Alors boyoka na makambo Blaise Bula alobi awa mpona Werrason, tomeka mpe koanalyse yango, bino bopesa na point de vue na bino. Ok, alors na oloba mingi te, télévision eza radio te. Ok, tobanda no na video ya Blaise Bula, toyei kozwa ya Mampata, mwasi ya Werrason, et puis tokochute na bavideo mosusu. Ngai na bino tokutana juste après pour commenter. Ok, alors merci beaucoup et let's go. Toke matanga sege, nga navandi na nsima na yo kutu JB, Wera, Didier Masela, Adolphe. Ah, Didier Masela azali nano ye te. Adolphe oye matanga, opesi bato nyonso mbote, opesi Wera mbote te, ozongi. De Blaise Boula, un frère de Wenge, pas un ami, un frère, je dirais, comme tu as parlé du clan Wenge tout à l'heure, le faire en public devant des caméras. S'il y a une réaction sur ce plateau aujourd'hui, tu diras quoi? Ozalaki wana? Nazalaki. Opesaki nga mbote? Oui. Na monoko? Ngai, oui, napesaki yo mbote. Na monoko? Nabetaki yo na lipeka boye, tourne. Nde nini bien? Obetaki nga na mokolo. Na lipeka. Ok, normal. Mpo navandaki na nsima. Na répondaki nini? Toza bien. Ok, normal. Sikoyo soki oza kotala no kote kuna, ndenge nalobaki. Soki naza kotala wapi? Soki oza kotala na nsima kuna, kote ba na nsima kuna. Ndenge asali, obeti nga na otala ngai soki wapi. Donc obeta nga te. Donc lisolo wana esi eleka, ça fait peut-être un mois. Wana eza monde na biso ya Wenge. Na conseiller yo papi, makambo ya Wenge ezala nango ya biso, tozala na biso ba 12 na biso, eza bande passante. Mais eza ba 12.2, 12.24, 12 points. Wana eza ba fréquence na biso ya biso. Donc so omonaki bongo, peut-être qu'il y avait quelque chose. Siko biso tomanifestaka ba mécontentement na biso ndenge wana, caméra ou pas, eza monde na biso. Moto moko aswani te, moto moko abundi te, incident moko esalami te. Eza kaka ke navandi na ngai esili, moto mpe akufi mpe te, moto mpe aleli na ye mpe te, échange nango mpe moto mona eloko te. Ce n'est pas parce que moi j'ai pas salué et que l'autre n'a pas salué ou ne regarde pas que elongoli nga to elongoli moto eloko moko wana. Tout le monde était là, tous étions là. Moto moko asalaki talo, oh mais comment biso tozala na biso ndenge wana? Eza Wenge 12. Esprit wana, soki oyebi yango te, kokota yango te, kosala mpe commentaire te. Esi eleka nango. Naosenga na opinion, baoyo bafingaki Blaise, baoyo bafingaki bamisusu, mais biso en fait on est indivisible. Donc ndenge eleka nango wana, bomoni ngai bauti kobeta conseil, nabeti maboko mpe nalobi nyonso tu oyo ezalaka na kombo ya Wenge ezalaka danger. Otie tembe, omoni yango. Mais division, soki yo fanatique olingi odivise biso, okoka na yo te. Donc bacommentaire bosalaka na baréseau, bosalaka na bino ndenge bolingi. Un jour viendra, bokomona lisusu toyambani lisusu, toseki na biso inte, botikeli na soni yu. Est ce que nalobi mabe? To changeons de sujet. Nde bosala biso wana nko. Alors mpe nde osalaki wana na suka nango, na soir obengi no, na ntongo obengi no mpe Wera, bosololi na bino mpe ya eloko wana kosala. Donc félicitations à tout le groupe, à tout le clan nasepeli, et merci na bacongolais oyo base déplaçaki malgré oyo nabaki climat morose eza na mboka na Est kuna, bazolela. Mais biso, c'est la force que les Congolais ont na culture na biso. Même soki moto akufi, tolelaka ye en dansant. Esale ozolela père nada ye, mwana nakufi, mais on pleure en dansant, on pleure en chantant. Au moins lem mosusu bacommentaire oya: ah, tala guerre eza na Est, mais talaka bacongolais bainconscient. Non, toza bainconscient te, toza baconscient. Toyebi ke tozobina mpo tolakisa binemi ke tobangaka eloko te. Ce n'est pas parce que y a un petit souci ke likolo ezoswa ke na lelo obetinga likofi eswi, natika bitumba. Na kobunda kaka pour buter l'ennemi na mboka abima. Yango omoni esprit wana oyo toza nango ya makasi grâce à la culture congolaise. Tozwa yango, epesa biso kwa mwa leçon ya bakonzi ya mboka, bazwa yango, bacapitalize. Tozolela bandeko na biso, mais tozobina mpe. Basoda babundaka ndenge wana, bazotire ata ekota ye, mais omona penaki non. Donc moi je dis félicitations, esimbi. Donc c'est tout ce que je pourrais dire après avoir vu en direct na minute oyo. Naoloba nini so esimbaki te? Nga Blaise boni, nga alobi esimbi te. Moi je suis vrai, mais esimbi, bato baye ebele. Omoni alobi ke non, même salle ekomaki pleine à craquer. Après bafongoli lisusu, bato bayaki libanda, bakoti. Donc ça veut dire que la culture congolaise, la rumba congolaise, la musique congolaise eza appréciée non seulement par bacongolais, mais na monde entier. Donc éprouvé pene que non. Ntango babaka la rumba eza patrimoine culturel immatériel, ça se manifeste jusqu'aujourd'hui. Donc bakonzi ya mboka bacapitaliser eloko wana. Et Bacongolais, je dirais, tozala conscient, grâce à la musique on nous unit et tozala difficile mpona babien na biso ya mboka, tokabaka bamboka boye bebe. Donc pas de traître, pas de, hein, bato baza inconscient, tozala bomoko, j'ai dit. Ntango bayebisaka, balobi o na porte bato baokota te. Gladi abenga bi mama, les gens n'entre pas. Nazwi vertige, natiki mami esao, nabandi kaka oyanda na basanta Nzambe nabi nous sommes justice de Dieu en Christ. Nabi nabandi kaka banga bi Nzambe, nous sommes devenus justice de Dieu en Christ. Nzambe esala, nous sommes la tête, non la queue, en haut, non en bas. Nabeta yango na nous sommes justifiés, Seigneur mon Dieu. Nabi Seigneur, nous sommes justifiés, nous sommes sauvés. Nous avons la victoire en toi, Jésus-Christ. Nakende, nazonga. Après gadiabi, maman, c'est bon, les gens entrent déjà. Nabi amen, nakati. Nabi amen. Nabi, nous sommes donc devenus justice de Dieu en Christ. Donc, toza ba vainqueur, ba plus que vainqueur, hein, par Jésus-Christ qui nous a aimés. Nabi non Seigneur, aujourd'hui c'est le jour J. Oh yanda la basanta baba ba, oh yanda, mami kuda pas vu, oh yanda la basanga ngabi oye pas za muta ba prière makasi. Mami esa azali pe teze. Ba poupée na koti na chaîne azoni. Gladia bi maman, c'est bon, c'est bon, les gens entrent déjà. Parce que Gladia bi maman, c'est comme si tu es en train de cailler les gens à la porte, ils veulent pas que les gens entrent. Ngabi comment ça? Oh yanda la basanga ba baba, Nzambe bato bakokota, porte wana efungwama. Eh yanda. Nayebisi yo. Gladia bi na maman, c'est bon, natieka mama moko amen. Esili. Yango ntango esileka na mamo, tomoni bango. Na kata na te. Ngabi c'était possible aussi que bakale bato na porte. Oui, que bato baya na porte, mais baofaire kozongisa bango. C'était possible. Ngabi non. Ngabi oyo eza combat. Na bandi oyo yanda na basanta baika babababa. Oh maman, c'est bon, les gens entrent déjà. Nabi amen. Mami kuna patie amen, abeti maboko. Sagani. Sankara aza ingrat. Inyama papa ebeli, tiela ye na sani. Demande à papa na okata. Mais ils vont manger où? Kuna nyonso eza occupé. Gladi, chauffe fumbwa ya lobi na mikila mpe. Sandra, bochauffe mpe fumbwa na mikila. Bongo meme wana, meme mpe de pinard eza ezose. Gladi, makabo ya papa ya mobeso sentinelle, natiaki yango na frigo. Gladi, les poissons salés pour papa, la sentinelle au frigo. Omoni yango te ou bien zwa yango na glacière. Ah. Pumba, tu chauffes aussi. Oh là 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 là. Ça, toyelaki. Yaya tiaki yango na bol. J'espère que tolandi biso nyonso, les amoureux de Bibi Chombombo officiel. Tolandi biso nyonso ba, on appelle ça comment? Tolandi biso nyonso ba vidéo oyo nga natieli bino. En tout cas, concert ya Wera elekanaki bien makasi, franchement. Ce qui est vrai, elekanaki bien. Babini, bayembi, toyoki, tomonaki Héritier, tomoni Bill Clinton ayembi, abwaki. Moto alingaki abebisaka AJJ. AJJ alingaki abebisa mpo na nini? Azalaki préparé te, on dirait. Bato basiliki, balobi bafuteli yo billet. Eloko wana kaka nde ezobomaka. Donc ofuta nyonso, bafuteli yo billet mpo yo opesaka mongongo. En tout cas, tosekaki makasi. Eloko eretenir nga na émission oyo, naosepela nango. Pourquoi naosepela na émission malgré bavideo nyonso nga natieli bino? Eloko nga naosepela nango eza énergie. Ya maman Sylvie Mampata mpona concert ya mobali na ye. Wow, yango kotravailler en complicité na mobali to na mwasi na yo, c'est vraiment une autre chose. Boyoki nde nayebisi bino, ere namoni video oyo na ekoleka inaperçu te. Osenti comment est-ce que mwasi aosoutenir mobali na ye. Mampata, toyebi ye kala, ngai nayebi ye na Toison d'Or, azalaka na bar nde mo na Bandal. Nayebi te soki eza ti lelo Toison d'Or chez Mampata. Nkombo ekenda kala, mais depuis toyeba Werrason na Mampata na ye, mwasi na ye Sylvie, kino lelo baza kaka. Wow, quel amour, quel amour! Werrason aza na ye moto, mais depuis toyeba ye na Mampata kino lelo bazaka together na mwasi na ye. Osanti ke mwasi aosoutenir vision mobali. Wow, ya boye Werrason akweya te. Ya boye Werrason osanti ke non. Noki na video oyo alobi, ayebisi bato, ayebisi mwana ne Gladys, yaya vigilant, donc atala biloko papa na bango akolia, akengela eloko nini bakolia mpo bakotriquer ye, parce que so tolandi video oyo eza, c'est juste après concert, donc baréussir concert na bango nde bafandi siko bakosala fête. Ezala bongo, soki bosali eloko et que eloko wana esimbi, il faut bofêter automatiquement, bokofêter parce que esimbi. Ce qui est vrai, conseil ya Werrason esimbi. 15 ans d'absence mpo Werrason oyo biso toyeba, Werrason oyo ya tindika lokito, oh, tindika lokito, donc osanti bagénérique ba ya aya fwenge ayaya, donc osanti bagénérique wana ebeta wana. Babiso oyo tozalaka na bajeune, tootanga nanu, pardon, nde nandobina makasi monene kaka nde ekomisaka mwa kilo. Nandobina wana, bacamarade nanga badésir wana bafeti bo batie siko nzembo ya Wera. Wow, tozobina boke bafeti bo batie nzembo aya fwenge, bapa nyonso ya musique nayebaka à l'époque, hein, wana tootanga na towana bajeune. Mais aujourd'hui Werrason, après 15 ans d'absence na poto, aye abeti musique esimbi mpe. Wa il faut ezalaka te, bawera il faut esimba kaka, mpo musique mingimingi ezalaka mpe générique ebeti ecartonné, mpo bawera basala bakombo, baza baicône na bamusique na biso. Malgré Werrason aza vraiment na voix te comme un bon chanteur, mais aa na aura wana, aa na leadership. Nalobaki yango na émission nango nasalaki lobi, nasalaki yesterday. Werrason aa na eloko wana, makila ya kosangisa bato, ya koleader bato, leader. Lelo tomoni, biso nyonso tomoni baimage ke oui, ebetaki. Sikoyo, qu'est-ce qui est le problème? Avant nazonga na sujet ya Mampata, kozala na partenaire oyo aza kosoutenir yo. Bamusicien, botika mpe kaka bizwazwa. Soki oza fidèle na mwasi na yo, fidèle na mosala na yo, okokende mosika. Wana eloko wana ifo boyebaka yango, surtout bino bajeune talent bozoya, parce que bajeune lelo, aujourd'hui on ne parlera pas que de Wera ou de Fally Ipupa, non. Aujourd'hui ou demain, on peut parler aussi de bato bakoya, bazoya, baomata génération, non, ezoya. Soki oza fidèle, ezala na oza musicien na domaine nyonso, oza fidèle na mwasi na yo, oza fidèle na mosala na yo, okende mosika. Tu as une femme qui t'aime, qui te soutient, oke mosika. Franchement, mwasi oyo afandi s'opposer. Napesi ka exemple ya Cindy Le Cœur, exemple ya Cindy na mobali na ye Kofi. Bomona nde baomarché, malgré Kofi aza lisusu Kofi akala te, mais tu sens la complicité. Mpo na nini jiga jiga eza te? Oya kolinga mwasi moko boye ayeli oyo. Bamusicien, loba bozalaka na baesprit na babiloko na bino, bozalaka nango. Soki omoni mwasi moko aza bien te, obima na ye te. Loba ozala na bakisi wana, ezalaka bongo, mpo bamusicien mosusu bao bazalaka na babiloko na bango mosusu, bazalaka bongo, hein? Oui, baza bongo. Donc acomprendre ke mwa mwasi oyo aye mpo amelanga moto te, non, ye te, te, ye te, ye te, ye te. Eza mpe bongo. Mais quand tu es avec une femme fidèle. Oza fidèle mpe na mwasi na yo, boko avance. Tala mapata. Alobi mobali na ye kuna aza na podium azoyemba. Mobali na yo préparer concert abi Nzambe akomi oloba langue, Nzambe bato bakota. Oui, c'est ça la complicité. En tout cas, mapata, de là où tu es, je te félicite. Oza parmi basi ya ba musiciens oyo baza fidèle na libala na bango, baoyo mpe bazosoutenir mobali. En fait, oza parmi basi oyo bazosoutenir mibali na bango mpo misala na bango ekende liboso. Coup de chapeau à toi, maman, continue comme ça. Werrason musicien, Werrason notre musicien oyo tolingaka mingi. En tout cas, soki akomi boye, la grande partie mpe eza mwasi na ye, parce que tosentir énergie. Eloko oyo esali nga bien nasala émission oyo, bandeko, parce que oui, c'est l'actualité. Werrason azali grand musicien ya mboka na biso. Oui, eza actualité. Automatiquement, nous allons en parler, Il faut tolobela yango, il faut toloba, parce que c'est l'actualité. Nous sommes obligés d'en parler, ok? Bocomprendre, monoko ebeti libaku, ok? Alors sikoyo ngai, eloko esalingaka bien, énergie oyo mapata azodégage. Alobi air Gladys ayebisinga: "Mama, les gens n'entrent pas." Natali bina bi, Nzambe esunga, o oh, shinta baya shenta, Nzambe esunga, Nzambe esunga, bato bakota, bato bakota, bato bakoti, basepeli. Wow, c'est une bonne chose. So oza na mwasi ya boye, mais yo oza na mwasi, oyoki ebeta concert, otiki mwasi no kuna alali na ndako, mais oza na bandumba baza na sa ya podium, baozelo bamakangu, baozelo. Soki osisi concert, ale boke na bango, boke kosala soki makambo nini. Yango ozomona musicien lelo amati, lobi akiti, lobi kuna esimbi, lobi esimbi te, lobi ayokani. Mpo nini? Tu touches à tout. Bakotindela mutu moko boye, batindeli yo mwasi moko boye, aye ameli yo bangenge. Yango bozalaka fidèle, s'il vous plaît. Alors tokende nanu, namoni image moko batie wana, balobi Werrason a humilié Héritier Watanabe. A humilié ye pourquoi? Parce que Héritier Watanabe ezalaki na podium, Werrason a honoré Ferre Gola, atangi nkombo Ferre Gola o nani, tolingana Ferre Gola, public egangi, mais Héritier aza wana. Bango nyonso baa bana na ye, botika ba nonsense wana bosala. Tous sont ses enfants, bango nyonso, ezala Werra, ezala Héritier, Bill Clinton, ezala Selo, bango nyonso baza bana Werrason. Werrason aza le musicien oyo, le premier musicien oyo abimisi bana ebele. Aza parmi kutu te, mais aza le premier musicien oyo abimisi bana ebele. Aujourd'hui, on parle de Ferré, de Bill, d'Héritier, on parle de Fabrigaz, on parle de tout ça, Werrason. Alors mabe eza wapi? Donc soki Héritier aza wana, bakobwaka Ferre Gola te? Non, papa asangisaka. Moi, je n'ai pas trouvé le problème. Nga namoni eloko ya mabe wana te. Akobwaka ye etant que akobwaka etant que son enfant, eloko ya mabe eza wana te, ok? Nothing wrong. Donc mpo na nga, namona eloko ya mabe eza nango te. Alors pour finir, tokende na sujet ya Blaise Bula. Tomoni Blaise Bula alobi, afélicité concert, alobi concert eleki nango bien. En tout cas, foule ezalaki, en tout cas bato bayembaki bien, concert elekaki nango bien. Oui, c'est normal. Bango baza so bato bapolémique na baage oyo bakomi nango. Bawerrason baboti déjà bakoko, tala bafabrigas baboti babina file, bina file mpe oyo obota mwana bakokololo. Baza so na baage oyo te basalaka bapolémique oyo ayembi bien te, oyo alobi bien te. Non, ata nde baolekaleka na baémission na bablaise Bula, eza mpo bagarde kaka nkombo wana, mpo azala toujours à la page, mpo soki aleki, bakotie na baTikTok, bakotie en tout cas azala partout, ekozala en fait akozala na visibilité, bakotia ye partout, parce que oui, c'est ça l'internet d'aujourd'hui, c'est comme ça. Donc baogarde ka, baza kaka na baniveau moko, bagarde ka standing ya musique. Baza na niveau te ke ya kowelelaka kosala bapolémique moko ya banonsense ezanga motu na makolo te. Baso na ntango ya biloko wana te, parce que ils ont marqué leur époque, surtout bawerrason na baJB wana. Bablaise Bula, oui, bayemba na bango na Wenge. Mais biloko ba Werrason basala, ba Blaise Bula, mpo na nga, ça dépend que de moi, parce que Werrason toyebi abeta bamusique, abeta banzembo, abimisa bana. Mais Blaise Bula, en tout cas, excusez-moi le terme, excusez-moi, pardon, la façon de dire, nga na namona te bamusicien ya Blaise Bula baoyo bayebana, à part nzembo ya Saint Valentin oyo toyebi ke non, chanson wana etikali pour toujours. Saint Valentin, chanson wana ebanda kobeta ti bana biso bakokola, bakokóma mpe na mibali na bango, babetelaka bango banzembo ya bolingo le 14 février. Wana tokoignore yango te. Mais makambo oyo Werrason asala, surtout na musique, nayebi te soki boyebi, botika na commentaire. Mais oyo nga nayebi, baœuvre oyo Werrason asala, bana oyo abimisa na musique, baalbum oyo eningisa, baplein oyo Werrason asala, nayebi te so Blaise Bula asala yango. Eloko esalingaka bien na musique, na video oyo, na sentir maturité, na senti maturité ya Blaise Bula. Batuni ye question ya Seguin Mignon. Oyebi ke biso bajournaliste tozalaka na baquestion moko eza trappe. Wana question moko oyebi ke so natuni ye, aorépondre boye, epesa boye te. Ye mpe azongisa bi te, abi papi, bino bolandaka bapolémique na biso te, bolandaka yango te, parce que oyo eza Wenge, toyebi nde tobetanaka ba 12, mpo boya kotika na soni pamba. Bokoya boye, bopelisi moto, biso na coulisse toyokanaka, tokobengana. Donc j'ai compris que bamusicien, donc makambo asalaka eza peut-être bakoyokana kende tokosala boye, nga na koya boye na obeto 12, tokolobela yango, epesa polémique boye na boye. Na comprendre mpona baage oyo baza wana, mpona tolobaka baniveau bango baza bamusicien, baza na baniveau te oyo bapolémique oyo alobi na ngai boye, azongiseli ngai boye, etikali niveau bainonce bi. Tanga bainonce bi bazoya, bakoko na bango, bana bango te, me bakoko na bango. Ozo comprendre na sens moko ya bongo. Donc les amoureux de Bibi Mbombo officiel, nga nalingi bino ya trop. Botika espace commentaire, bato balingaka musique. En tout cas, je vous aime, je vous adore. Partagez massivement nos vidéos, aimez et commentez, sans oublier la cloche de notification. Une fois que je vais poster une vidéo, vous aurez la notification. Et ça linga bien, Blaise Bula azo apprécier, Blaise Bula azo apprécier concert ya moninga bien, eleki bien. Soki eleka bien te, na nga namona ke eleki bien te. En tout cas, félicitations à Werrason, nyonso eleki nango bien, eleki posé. Oui, c'est ça, c'est ça. Moninga asali bien, ekumisa ye. Moninga aréussir de eloko, félicité, c'est ça, Malgré est quoi ça, malgré bitumba eza na mboka, concert ezobeta kaka. Mais on n'a pas de choix, bitumba. Est ce que biso toyebeke M23 nde Werrason aprépara concert na ye wana? Est ce que ayebeke M23 bakokanga Goma? Bitumba ya na Goma eza na Paris te. Oui, quelque part esala mpasi, mpo soki ezalaka série ya bacombattant, concert wana elingi ebeta te. Soki ezalaka série oyo bacombattant bande kofrappe wana te, concert elingi ebetama te, elingaki ebetama te ata moke, elingi ebetama te, elingi ebetama te, mpo mboka eza na bitumba. Toyebi biso nyonso, mboka eza na bitumba, Kongo na biso eza na bitumba. Tala Goma nde bato bazokufa, tala Bukavu bato bazokufa. Normalement concert elingi ezala te, basérie ya bacombattant. Mais concert ezalaki, tomoni mpe Werrason asoutenir mpe bato ya Goma. Bitumba ezalaki, atelemisi drapeau, apesi mpe message na ye ya kocompatir na bandeko na biso ya baeste kuna. En tout cas, c'est vraiment une très bonne chose eloko bazosala wana. Alors eloko nga nakosenga na bamusicien, bato balandanga ntina suka, bamusicien mpe na part na bino, bosala mwa geste moko mpona bandeko na biso ya este wana. Bambongo boza na eloko ekosalaka eza ke botya na bino kaka volonté. Soki otie volonté na yo nyonso ya Congo, asangisa 10 $, 10 $, 10 $ na motu, mbongo ekobima combien d'argent ekobima mpo basoutenir bandeko na biso ya este? Mbongo ekobima ebele. Alors bamusicien mpe, de votre part, Bosala pe mwa geste, bosangisa mbongo, bosangisa soki biloko, bosomba soki banini bokosomba, oyo ba kapo, ba mbeto ya kolala, ba drap ya malili, bokende pe na part na bino ko soutenir ba ndeko na biso ba oyo bazali na Est ya mboka na biso. Ekosala vrai kitoko. Nzambe ya lola akozanga te ko soutenir bino parce que c'est nos frères, ce sont nos frères oyo baza ko souffrir. C'est vraiment une très bonne chose. Bo s'organiser. Soki mutu na mutu akokende na part na ye, ekosala bien. Ekosala bien. Tomoni Fally akei, Werra akei, Ferre akei, JB, tomoni en tout cas ba musiciens boza tellement ebele, bokende bo soutenir, ekosala pe bien. Oui, kobeta ba concert c'est vraiment une très bonne chose, mais bobeta pe na mémoire ya ba ndeko na biso bauti kokufa biso, parce qu'à Goma il y a beaucoup de gens oyo bakufi, il y a beaucoup, il y en a beaucoup. Na Bukavu wana pe chaque jour il y a de morts, hein. Chaque jour il y a des morts. Tongo poko bato bazokufa. En tout cas, so bosali geste wana ekosala bien makasi. Alors, nous sommes pratiquement à la fin de notre émission. Mampata, coup de chapeau, continue de soutenir ton mari parce que eza vraiment bien komona mwasi moko azo dégager énergie à 100% à soutenir mobali ne bongo bien. Mobali obeta concert, yo ofandi kuna ozolandela danseuse oyo te, kolata boye te, sala boye. Oui, bamosusu batravaillaka na basi na bango lokola Cindy na Koffi Olomide. Po ayebi ke non, ah, maseke koleka te. Omonake place mwasi aza, omonake discipline. Soki bolobi bozwa nde sikoyo bolingo bokotisi na baaffaire wana, ekobebisa. Mais heure ya mosala eza heure ya mosala, on doit travailler. Nga namona énergie wana Cindy adégage yango. Heure ya répétition, omoni oyembaka lokola chanteuse normale, hein? Lokola mwasi ya mopao te. Nayebi te ce qui se passe là dedans na kati ya répétition, bakomédiatise yango te. Ekozala mpe le pur esepasaka kuna, mais nde namonaka oyo tomonaka na bavideo, osentir que non, amitie na place na ye yaki chanteuse. Alors soki mpe basi ya bamusicien mpe mosusu boza bongo, bosoutenir mibali na bino, pourquoi pas mibali baavancer? Tomoni lelo Werrason aotenir kaka, eza mpe énergie ya mwasi na ye. Tala kaka mobali aa na podium, eloko esalinga bien, aosambela Nzambe bato bakota, Nzambe bato bakota. Wow, il y a des femmes qui soutiennent leur mari, hein. C'est vraiment une très bonne chose. Osenti que non, moto wana volonté, malgré qu'il m'a pasteur na ye, mais ayebi ke mobali na nga oyo eza mosala na ye, yango nde esali ke mokili bayeba ye. Donc azwi noki mama pasteur, atie pembeni, aye na concert, malgré akotaki te, mais na mosika aoprier ka Nzambe esunga concert ele. Oui, c'est ça, c'est la réalité. Mpo koyebisi nini kozala mama pasteur te, mpo toyebi ke non, Sylvie Mapata azalaka mama pasteur, non, n'est-ce pas? Aka mama pasteur, mais ata inoki mama pasteur na ye te, abi non, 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 na soutenir mobali na ngai, parce que amoni ke non, ye nde père apale awa nde tozwaka mwa lipa. Coup de chapeau, coup de chapeau. Merci vraiment na bato oyo nyonso balandaka biso ntongo, midi, poko, bozalaka fidèle na émission na bino. Merci, je vous adore, je vous aime, je vous amour. Partagez massivement nos vidéos, aimez et commentez, esala biso vrai kitoko. Soki bokommentaka nde bopartageaka. Alors espace commentaire eza mpona bino, botika point de vue na bino. Bolobi nini? Concert ya lobi ya Werrason ya yesterday, before yesterday, elekaki comment? Réaction natieli bino ya Blaise Bula, bomoni yango ndenge nini? Alors nde bato balobi ke Werrason a humilié Héritier Watanabe. Pourquoi atangaki nkombo ya Ferre Gola, abwakaki na nzembo, public réagir, ebosani ke Héritier aza wana. Donc eza lokola ahumilie Ferre Gola. Alors point de vue na bino, ahumilie Héritier, pardon, point de vue na bino ezali nini? Bopesanga point de vue na bino. Merci en tout cas, merci à tout le monde qui nous aime, merci à vos commentaires, vos likes. Yango ezosala à ce que biso mpe mosala ekende liboso na ngolo ya Nzambe. Merci beaucoup. Partagez, likez, commentez, sans oublier la cloche de notification. Une fois que je vais poster une nouvelle vidéo, vous aurez la notification. Bisous, merci beaucoup et bye bye. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officielle. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.